Bonsoir la famille, Bambote na bandeko nyonso tolanda mama Nicole Monsanza bakosepela na émission nanga tozokende wapi. Vraiment samedi malamu mpona bandeko ebele. Et puis merci beaucoup na babone nanga baoyo bozwaka ton na bino mpona kolanda bavideo nanga na YouTube na Facebook. Mama Nicole Monsanza alobelaka makambo ebele oyo etali communauté. Donc bato ebele bayebi nga na baspect ebele, bamisusu bayebi nga na aspect ya makambo ya maki, bamisusu bayebi nga mpe na aspect makambo ya ko inde nalobaka toujours bongisa poso. Na kati ya bongisa poso toza na nyonso. Donc mutu oyo abongisaka poso donc aeseyaka quand même a obtenir poso na ye mpenza bien soin propre ndenge alingi. Et puis na kati ya émission ya Mama Nicole Monsanza donc kobongisa poso nde naloba toujours nazo essayer un peu kobeta sete oyo avant d'abord na présenter crème oyo mama na biso ba mama parce que musala oyo beaucoup plus ata kutango soko oza un peu mwana mwa ba souci mais oza na ba mama oyo baza vraiment ko soutenir ba mama tozana ba mama oyo baza vraiment kolanda ata soko olobi eloko boye ba mama mosusu omona ayebi te. Mama Nicole olobaki po jaune yango eza nini, po yango oyo ezosala po ezala vraiment soin eza nini yango moni kaka na bite na essaye mpe kolakisa ba mama mosusu na ba papa mosusu ba misusu eloko ekozala na maison africaine mais ayebi te eloko wana esalaka nini, elongolaka tâche, eske esungaka. Et puis toza lisusu na problème bandeko na biso na kati ya communauté bato boloba lingala bato bozoka monoko nazoloba ba mama surtout vraiment nazoloba ngo vérité la famille. Omoni mutu soka alingi yo okoyeba ye malembe ata na baconseil okotalaka mais mutu oyo ndenge azopesa so baconseil boye ba mama na biso. Namonaki filme ndeko moko atindelaki nga photo atindeli nga video ya ser moko alobi ke non en tout cas tala ndeko mwasi oyo ndenge akomi atekaka mafuta soki mpe asalaka mafuta aza biko ekolo na biso te aza africaine kaka me aza moto ekolo mosusu batantine na biso. Botala ndenge ndeko wana mwasi akomaki. Bonsoir mama Clara, bonsoir mama Chantal, bandeko nanga ba mama na biso mosusu boza na YouTube bozolanda. Botala ndenge mama na biso wana akomi. Nga kutu bandeko na biso ya YouTube nako bouger sous mwa caméra boye. Mais quand même naza na se ya mwinda mwa moke. Mais na ndenge ya Facebook nde ba mama mosusu bazolanda nga te na ngai ya original penza soko ye biso na video na Facebook omona teinture oyo naza nango. Mais te oyo ezosenga beaucoup des efforts, beaucoup ya ba chrétien, beaucoup ya ba soin, beaucoup ya makambo ebele. Mais ezosenga te ke non okoma lokola ndundu. Onga oyo ozomona batu bandeko na biso ya YouTube mwinda oui, mais te oyo bato ya Facebook bazomona ngai yango wana teinture nanga ndenge natiaka bafoto oyo natiaka wana na nini na Facebook na ngai teinture nanga yango wana. Mais te wana nalobaka ngo bien ngai nabetaka tonga te, ngai namelaka bakisi te, ngai naza kaka omoni bandeko na biso bamama na biso fo boyekola quand même que non kosoigner poso na yo malembe ke internet yo niveau tozokoma c'est grave. Mwana mwasi oyo ya bikolo oyo botala ndenge mutu akomi. Moi je préfère encore poso na ye ndenge azalaki avant ke ndenge akomi même na caméra ozomona ke mutu akomi mundele. Kuku mama Hélène Manusha, kuku mama Rita Soki, mutu akomi mundele. Il faut le baver. Moni nga bata YouTube bazo mona nga sumani kotembo te mwinda moko eza wana la pembeni ya mwinda wa et puis différence ezali mais te na ngai tende penza omona ngo na ba photo ozomona te ndenge eza stable.
mais batantine na biso bato mangala na ye kosala appel bozala jete te na bainternet oyo kobongisa poso eza trop cher kobongisa poso nazoyebisa bino mpo basi baafrikaine mosusu bolingi koyoka te bolingi biloko ya makasi bolingi biloko ya vitese olingi omona moto ateli mpenza olobi keno mpenza ateli te ngai mpenza mwa kudu ozomona mwa kudu mwa noir moko yango ezoresiste ezali mpo soko ezwaka problème rapide soki bandeko misu bozoyeba te omoni nde nazoloba boboya eloko lokola mafuta na internet moto asalela yo botala mwana mwasi oyo ya bikolo wana ndenge akomi me akobebisa baposo ya bato ebele par contre ye azokota na bapikire ye peut-être akomi même système même ya Michael Jackson misusu akoti bandako ebele ti bino bomona ndenge eza basere na biso ya banoir batamangala bamisu boza trop bilandalanda bomoni mwa mwasi moko atela bomoni kotela na ye ndenge akomi tina ndenge azokontinue na ndenge sikoyo aye koatire bato mosusu bokomi non ndenge mpo azopresente moi je fais crème na ngai yango oyo oyo alinga kota na site na ngai tututu bamama bobanga omoni baposo afi wana ndenge ekomi ata na moi ya pamba ndenge moi ya afrique ya pamba soki azokendaka afrique mboka na bango peut-être aza na se ya malili epuis oyebi te omoni munoko oyo omoni kolobo oyo omoni nde bozotalanga soki moto abangaka nzambe te okosimba tushi ndeko nazomona lelo bamama na biso bele lelo omona meme tashe ya pamba mpo tashe ekende ya yo ekomi ozozala na souci misusu kutu bakomi kuna koambete nga omona Nicole etikali ka atashe oyo etikali ka atashe omona na fandi boye misu na Seigneur mama azokoambete nga pourquoi parce que boyebi ngai nazikaka na fu na liboko ekataka nga koyo lelo natali liboko yango na bien tashe oyo ezalaka nga ntango nakotisaka eloko na fu donc omoni tashe biloko misu ezaka ntango ozosukolaka na basavon ata banini ya bacortel wana lakisa ozopakola babiloko oyo omoni neti babiloko ya baantitashe babiloko ya babuto omoni neti bamama bato mangala bakenda na faux sango ya pimado eloko wana eza makasi ebetanga bosalelaka biloko mabe omoni po jaune omoni soki oremarke poso na nga na ndenge ezokende nga natiaka kaka po jaune oyo nakoma kotia po jaune oyo na tonga eza pe kaka boye misusu eza lokola miliki misusu eza lokola jaune omoni nga po jaune oyo pe baza eza na basere misusu ya biso batamangala basalelaka pe yango parce que po bato bamama na biso misusu boza na fidélité te ya poso bolingi fidélité te nayaka kofungola bino na bimama fa na yo na miniti oyo koposono mpo ebongani ata na moi ya etebo mpo ngai nalati senge na okoka te bamoto ebandi nde kozala ata na ekolo ya savon cortel soki olobi kaka savon nazotia yango na makolo na nzoto tala me batanti na kala na afrique banda otela na bamekako wana kobeta yango basavon bie bapati tala fi oyo namoni ya ivoirienne au niveau akomi basere na biso batamangala soki bozolanda mwana mwasi wana bokolela baposo na bino basere na biso batamangala poso basakana nango te bomoni bamisusu ko telema bamisusu batiela bino basidi na mafuta kopakola basalelaka bino bomoni bozokoka mpenza kotelisa makolo nanu te parce que omoni meme soki Carolette elingaka yo nga soki ozomona nga bavitese boye nautaki kosala po ya milika nido nde nalobaka gomage wana gomage moko nga soki omoni nga lisu boye ozomona nga te na tala na mokongo milika nido nazwaki bamaki na ngai ebele ya jaune na mai nango mpona te nazwi lisu parce que nga poso na ngai eza trop de vitamine C vitamine E vitamine C kuta komela te ya pharmacie te mais vitamine ya poso mwana mwasi wana ya Côte d'Ivoire donc omoni poso ekomi lokola albinos poso ekomi lokola ndundu poso ekomi pale tout ça eza biloko nini parce que
et comme il kokota na complexe quand yango moninga na baka bongisa poso lingo ba telisa poso te même muta chocolat ngana na fi moko et aza chocolat azwaka mafuta ni ya Nivea atiaka pimado aso apakola mafuta te bakaola te a chocolat poso au moins soka zu pimado po pimado o eza sans hydroquinone mais et ba au moins biloko tout ezaka à base naturelle ezaka fort na poso et ça sans hydroquinone mais c'est interdit ya kotia yango moko na peau mais au moins batangi na biso batamankala pimado wana mo isanza zo laksa wana mwana biloko makasi wana bosalelaka biloko mabe parce que yango nde le fait que ngai banda oyo ebima nalingaka yango na mafuta vous savez pourquoi parce que esukolaka baposo omona kokoza na tashi moko aboye après 3 mois 2 mois tant que ozotia na mafuta oyo kokemaka tashi oyo nazalaka nango eza te omoni bango mibale bazali mwasi na mobali ye mpe omoni ye neti peau jaune pas eza concentré oyo eza ka neti pimado mais bazosala rôle moko kolongola batache et puis ndenge eza na kati ya mafuta no ata mafuta ngo eza ya babebe omeki ata kozwa kaka oyo eza nango sans hydroquinone mais ça fonctionne na moto aza na problème batache babouton le fait que omoni neti poso na yo nde nalobaka na bamama mosusu ntango ozosalela eloko beta kara na poso kotia makanisi no te ayele no kaka te motuno nyonso tukaka toloba poso yango tache yango maa Nicole alobaki ti sikoyo ezolongwa te tala ngai na kudi yango moni kudi ezalaka mwindu monene makasi tala ndenge etikali moke mais naza kolo terminator te na kolo terminator mais nakobrutalize poso te ezokende malembe naza na tibi te natiaka mpo ngamu nayaki na idéologie na internet ya koloba bamama botika batibi mais la sikoyo balobi kiangani bino bakiangani na nga bato mangala babrazavilloise bacongolaise bangolaise bino boto bozoka langue nazoloba bamama bayaya na nga mikolo na bolingwa nzambe nazobondela bino bokeba na vent ezoya na Facebook bokeba na vent ya kopakola poso bokeba eza esengo omoni fiana ndenge azwi perike ya blonde atie na moto bomoni ndenge akomi wana après lobi ezali longola complexe na moto longola complexe mipesa ta nga naza na foto moko foto yango eza na Facebook ya mama mongala na tie maboko boye soko omoni foto wana na katanaka awa na fu tache enya soko wapi tache ya koplace eza parce que poso esukwamaka malembe ata na baizana wana poso eza kosukwama malembe tozalaka na basaison mosusu des fois na hiver boye tozolata banini boye opakoli mo mafuta ozomona lobi poso yango ezalaki lobi tache yawo eza te presse na vie ebomaka kozanga patience yango moni nazomona même batantine na biso mosusu moni motu lokola nga soki nangi nakoma ta jaune omoni po jaune te oyo métisse oyo eza kaka minango ti bateka yango na maison africain mosusu mani kolo bateka parce que naye kocomprendre eloko moko banda na bandi kosala baémission banda na bandi koloba voilà kia kuvoila mama Clara banda na bandi koloba makambo baposo bastratégie mosusu nalakisi batantine naye kopre bamama ebele bayebi babiloko oyo te ebele mpenza neti se moko atunenga ma Nicole pimado yango nakotuta yango nakosomba yango na nini na chateau rouge oyo deja ya eswaka natia yango na mafuta ekoswanga na kati te non parce que batantine wana naye kocomprendre eza foti na bino te bamisu babanda kopakola bamafuta na batibi bagel batenovate babetazole bayebi na bango te ke non lelo tokóma na basérie ozomona nini concentré boye eza nango kaka lokola l'huile mais okoki kosopa yango na mafuta ntango yo oza na poso na yo oza na babuto ebele na batache ebele même si oyoki ngai nalobi ke non naza na crème moko ya tache mais il faut mettre aussi ça il faut mettre aussi ça omoni neti pimado moni pimado
comme il y a pirate ezalaka pima to bato bayebaka te omona pe ser moko ya moto mangala asa soin poso kitoko mais atiaka tibi te akoma na babiloko oyo eloko oyo basala yango basi baprepara yango elongolaka babouton batache pima du oyo kaka oyo ebomaka bouton ebomaka tache oyo bango na ye pe ye sikoyo elo na ye komona tango nakomi kotia ye na kati ya mafuta na ngai natiaka ye mobimba apres na nsu bavitamine wana bacapsule bavitamine E nabwaki mwa ata 10 na ye kozwa msu tonga ozo imagine naza na tonga me tonga natiaka ngo mokie parce que omoni eloko oyo eza naturel eza kwa bato bapreparaka bamafuta na bango na base ya bacarotte bato wana batelaka rapide malgré carotte ezosupporte mpona biso baafricain te mpona ezopesa tro babouton biloko ya babase ya carotte mais ozomona moni mwasi oyo ndenge akomi jaune mais ce sont des choses eza naturel basali yango na babase ya babiloko bozomona namoni concombre awa namoni citron awa namoni carotte awa omoni po jaune mais bacarotte oyo bacitron oyo parce que eza mpona koede moto aza na ba réaction ya babouton réaction ya batache. Moi je préfère encore na ba été au sopi moi po jaune moni neti moi si moi na so se rappeler moi moi si moko natiaka photo ya oyo na Facebook gamme nango on mo so o ma Nicole ngana tela penya bato bakanisa na beta tonga eza kaka gamme oyo siko moninga na ye yebi o biyu yipsengo pakola Carolette o te oui kasi na bandaka na Carolette abi moninga utabi katwa mbadi na moni ko bisa secret awa sikoyo nga natali fi yango na ke na Facebook na ye na moni pa telako kitoko ne kotana na bi ba mama ya ba africaine belé oyo kaka nga pima do betanga makolo ezaka makasi parce que batinda ke pakola ngona yango moko te et puis yango ndengo za wana okopa kola omoni ba bango mibale soko mikopa kola ngo yango moko o ule quand même fille ivoirienne wana o koma jeune mais ya ye eza triqué yes abeti amelaka abeti pe abeti po bango na mboka na bango moni batanti na biso ba congolaise ya ba angolaise ya ba brazzavilloise ngai nazo ke le belé mawa parce que na yebi comment bato mususu baza ba sentimentaliste ba miso ba ngi kozwa patience la patience paye un jour okoloba nazaki na ngai moko nazaki na tâche wana na zikaka na fou lelo penya na tâche ezate kokukana na mama Mamsilova na lakisi ba prise belé pour poisonner za chocolat le caramel pembe za ya vitamine parce que mon gars pembe fi wana jamais de la vie na koza na pembe bongo ata so ma pesi na ofeli na boyi na ngai pembe fi ivoirienne ata pembe ndiye mutu na kufa lobi mutu on dirait ozoyeba na te je préfère te ba mindele que mutu akomi boy biso pe ba se ba africaine ata ko luka quand même tout ça pe ba noir pembe na ngai merci beaucoup maman nanga na YouTube maman Diambu Mbuzu il faut pas partager ba vidéo to sauver ba poso ya bande ko na biso ba africaine parce que nazo mona ba maman monsieur zo mona commande na ye neti moko na sela keliste Nicole na komi na 200 na bi omoni mutu soko so melo ke pala nga 70 € ya 50 €. Musoko ya kama Nicole za besoin de savoir cocktail ici mais pour ce nom de mon baby siango tala la famille beaucoup kota live à n'importe qui mais essayez d'étudier la personne on blague pas avec la peau s'il vous plaît beaucoup là et vous allez belé trop tard au moins ngai na bandaka na ngapi mado na tiaka ngo na tant na bandaka na zaka na Carolite neti na comprendre na bato musote nazo sa tantine so za na 200 € na yo pesa ngai na lobanga na za super nani na kosalela yo ba course na kosalela yo ba course na tali photo na yo na tuni oza na besoin za na tentira ndenge ni bozela na la sabini lo bato mususu un jour bokondima ngai
omoni crème oyo nazalaki kotiela eza ya bamindele nazalaka kotiela bato omona boye ya 30 euros eza moke ya betango na Zalando omona yango 200 et quelque mosusu eza ya ba 100 et quelque euros badesine litama rouge boye koto mosusu badesine litama soin crème oyo eza pe makasi na kolongola batache ngai malgré naza na babiloko nyonso to mais crème oyo kuku mabesi te la blonde nanga nakozanga ngo te mais ozomona pourquoi napesi bino exemple ya crème oyo kotraiter la peau c'est pas facile eza cher pona yo soko ebebi elongi na yo soko ebebi omoni crème oyo eza kaka soko tie kaka moke kaka na tache ko dès à 3 jours dès à 4 jours omona tache ezolimwa oui omoni genre baluile oyo neti baluile juste wana oyo ya nduta wana bomoi ndenge ezosala l'huile wana ya nduta wana eza kolongola bato bakache mais il y a des taches neti ba points noirs. Moi je te conseille ça eza produit na ngate nga eza nini ya paka mitango bayaka nango nazo ba mama musu tango na banda ko tiela bango nazo tiela na banda ko tiela 30 euros kanisa eza 200 et quelque na uti ko mona nango na Zalando na beti yango tellement yanga esili na ninga kozanga ngote na moni na bi été zoya et puis des fois eza ba crème oyo eza bien okoko pakola ngo ba place onde ba tampo ebetaka na ba awa yango nde mutu ekoki kozala omoni eza ba biloko mosusu toza ko ignorer crème oyo betango na Zalando crème oyo nga na tiela yango Charlotte comme Charlotte nga na tiela yango ba mama mosusu banda ko tiela bango ya 30 euros ya ba 20 et quelques euros ti esili nga nyonso onso mama Maria mais mona prix nango kaka mindele bato ya mindele ozomona ya kosakana na poso te s'il vous plaît onso mama libo tala moni ya azosala business ça se passe comme ça eza na bato mosusu aza na souci malgré nazoteka biloko mais naza na souci quand même que non ntango ozokende na maison africaine oyo okotielanga mbongo te oke yo moko ça c'est rien en Afrique mais toza aussi na baproduit na biso kuku mama lise eza bien ba eza mutu azwi idée asali yango oyo eza base ya poivron oyo batie citron batie concombre batie ligno carotte aussi et mais ça travaille bonsoir maman Liliane alors que okende na ba Facebook bokotaka ba live omona une femme africaine ateli lokola ndundu akomi loko alongwe ye anga koma donc cousine Michael Jackson après yokubanga note muto komi na bania bongo yote ça c'est mes pour non il faut arrêter faut vraiment poser la sage s'il vous plaît ba maman eza mbongo na bino muto akoki ko forcer yote obtia mbongo na banque tout mais et je suis pour ce bébé au niveau qui porter muto bongo plainte okobima na foot et belé andeka kusakana te parce que un babutu na yo est-ce qu'elle t'a forcé non ya ozanga mwa mafuta na yo opakolaka olingi mwa gaz oyo eza sans hydroquinone et puis okoki kotia yango en même temps ezoko travailler ba tâche il y a des tâches et des tâches ngai pourquoi na talisi bino oyo parce que ezala ba tâche mosusu tâche neti oyo ezaka ya tampo awa ata so omeki Terminator ke bana ilongi Terminator aza agressive mais eza na ba tâche mosusu ba point noir na utaki na remarkaki na crème oyo eza produit na ngate eza ba nini ya papa Camille ayaka nango tango na koma ekotala ba photo bato mosusu même ngamo ba tâche betaka nga bele na mbunju tango na uta ekobota tango bato tia moka na tige koto na kotia na ekotanga crème oyo elongola nga ba tâche dans 3 jours na kamwa mais au moins soko za na eloko ozoyeba na valeur nango te na beti na Zalando
200 et quelques francs suisses. Crème oyo. Mais ils ont ça la vol. La famille. Moi ni longi basaka na ngote même ngai moko. Nazala besoin nazala na ngo na ndako po esili. Po onyo sope nazaki na tellement pas kamina bando kabela pe batu na ye. Nga pe na tekela ki batu ndamo ezate. Nangi nazala na ngo ata po na nga moko. Mais na omutema siko zota na bisa 200 et quelques. Nazala choite. Na euro eso ça 200 euros. Nous sommes en train de poser cher. Poser cher. Et puis, bah, ça n'a pas bilo ko ebele. On a mon on a Zalando Charlotte. On a Zalando. Mais, na nyo surtout na ngina lo babu. Maman, okoko kenu musikate. Ozali na yo, omoni po jono. Nga mikolo, nga na ba ngo vérité. Ce que moi changement moko na kati mafuta nanga, na yaga toujours ko annoncer. Ce que moi mais moi non ndenge ni tentire na yezo mata mo muke. Faut que ça clair. Tant no bitonga, na si batu misusu ba mona kipe batie batonga moi mani ko en tout cas, na so mona pele muto en plus peut toza poso mon côté. Mutu na mutu na poso. No moi mutu misusu atie na mafuta amoni penza bien makasa. Ozomona. Mais omoni soko za na mo babiloko bo neti po jaune. Po jaune eza nango eza sans hydroquinone. Mais balobi te kokoka na mama Divine Beauty. Balobi te kokende kotia yango na poso yango moko kolanda guwa na te omoni na komi jaune nazote mais jour ekobeta yo. Faute na yo produit abatu te. Koloba te ke te eza biloko moko eza makasi. Non, e biloko makasi eza biloko na genre ba fille wana ya ba fille ivoirienne. Yango mwana mwasi moko ayela kinga o mani ko seru ya congolaise ba ivoirienne ba bebisi poso nga bina kobongisa ete na ko aider na nga ete parce que bande kona biso solidarité pe ba biso poza na mote oni bango ne bazan ba yebani entre bango na bango ke ba ivoirienne ba biso pe akoso ba sombela ete ayebi ke oyo penza okosa ozomona mais bande ko botika makambu ya trafic d'influence. Nazolo ba vérité. Moni netinga. Nga na tika na koma na tika Carolette ça fait une année en gon tozo kende. Na koma na ngai na glutation. Glutation loko les ali mafuta ya basala ngo naturel surtout ya ba thaïlandais. Alors, au monde na zui peau jaune. Na boki na kati. Peau jaune oyo. Ezali gamme mobimba. Mais nga na nigi gamme mobimba te parce na ba poso mususu on ne sait jamais na gamme mobimba. Coucou maman Claudine. Kayoka omoni ye neti pimado azaka na mapete et ça les lignes ya ba maman na biso ya batamangala basalelaka eloko mape parce que nga na bisaka biloko omoni biloko ya naturel ya onte pesaka réveil ya peau bozo coucou maman Irène Matimba bozo imaginer nga na uti osala gommage ya nido semaine otala ndenge na bimi siko so na sali yango lisusu lobi. Vous avez nido, maki, mungwa, ce sont des choses naturelles, non? Il y a un peu de ça peut pas pour se voir permettre. En plus, vous là, vous va bien, moi, il faut que ça, comment je vais la pour réveiller, pour. Ya pour son aïeuse en dengue, yo mon conde moto, au soit traité, n'ango bien comme il faut. Mais fille, on a commis au collègue Michael Jackson, vous avez mon athée, a commis dundo. Hein? A commis dundo. C'est ça les thèmes comme ça, on peut apprécier vraiment ya solo. Moi je préfère na maison africaine, na sombi na ngani nanga boy. Omoni net yango na lobi bomoni poso. Na pesi no exemple, omoni ngai moko Charlotte esili ngai. Kanisa tant papa banda ko ya na. Donc crème suko na mona kango. Na beti yango na moni. Poka na somba 200 €. Mais motemati. Mais ils ont crème ils ont la tâche mais ngai pe na zape ko essayer ko laksa babiloko na ngape zolongo la tâche ozomona nde moto associé ka bande ko na ye ezate ke nonga na ko laksa bino kaka ba crème voilà ma crème na ngai yango yo acheter mais non ça c'est otili batu ba sida ya ba dose ou ba défriser mo du mikolo tozo ye ba lisusu te
ndeko batela poso eza trop cher yango nazomona mama irene ngona mama misusu manikolo eloko oyo kaka crème oyo kanisa tantine moko jour nazali kotiela ye crème oyo batache ne elongwaki azongoma nikolo crème wana ngabi esili ke na zalandu ke tosomba na zalandu ke manikolo 200 € ngabi kaka onga poso eza trop cher après yo ozotourne na n'importe qui ozopene elongi na yo ngai nakosala eloko nakokesomelo mafuta soki olobi te manicole ngai napakolaka glutation ya bathaïlandaise ngake nasombeli yo oyo deja bango bathaïlandais basala deja kokomama emilia baprépare sikoyo yo moko koya neti ngai natiaka nanga bavitamine e mpona naza na besoin nango deja un an ya bagouti namela te me ya poso après naye kotia ye peau jaune soki peau jaune eza te natie pimadu nanga naturel après naluki sérum moko lisusu sérum mpona batache déjà bango baza mpona bouton soki oza penya moto oza na babouton ata terminatoire aboma yo mais ngai fomba nazoloba yango vérité die me voi natekaka terminateur role na ye bamaboko ozomona ndenge ngambo nazolite wa misusu kudi nor nange etikali moki awa misusu kingo ezalaki mwindu misusu mwa nsima misusu makolo nga naza fani te okamataka terminateur otiaka yango na elongi parce que eza agressive misusu belobi misusu okomoni etourne mal eza foti na yo fo koloba te manicole caminion epesanga batampo kolo eloko mais la dame bien sûr ngai soki alobi ke naza kokimisele bacliente mais quand même toza wana mpona kodétruire mpona kosauve bapwa bato s'il vous plaît mais ngai fo naloba na bino bacompatriote na nga parce que il y a des mensonges na masolo ya baposo oyo eza ekomi quand même koanarke baposo ya bato soit bakokanga bato mosusu bainnocent mpona moko amemi motu bato oyo batekaka bilo na polisi te yango toza koresiste kaka mais ekozala mpe plainte moko okoki mpe kopetre yo koma lokola ye moto abimi kaka boye wao mbala moko mais azomela bakisi ngai namona camerounaise moko ameli bakisi azwaka tonga bamndeko naomona poso ezokweya ye mwana mwasi wana akomaki apepe neti albinos wana mais ntango sikoyo ayindaki mutu eloko kuta ekosauve ye terminateur akutaki glutation ya ser moko kuta ezokende france abondelinga manicole donc esomi nakenda kosombela ser wana briske nde nakoma oyebisi na bino moni mafuta oyo zwa moke toye kozwa l'huile nini pimadu atia yango de toye kozwa bacapsule abakisi toye kozwa encore nini maki wi jaune defu totie tobeti yango wana tellement moto lokola akomaki kobeba po fiana azalaki lokola après mpe lokola albinos mais ntango rechite yaki pourquoi aza moto mangala te azaka babikolo moni bango na mboka na bango bakosomba ye mwana mwasi wana jamais bato mboka na bango baodute mais yo congolaise ndeko na nga angolaise brazzavilleoise ozoloba lingala neti nga bamisusu boza bacomplexe même si surveiller toi mes clientes non toza na besoin mbongo mais un moment il faut sauver bapo ya bato quand même. Non mais comment ça poso c'est simple. Moi je préfère naza na babiloko nanga oyo. Ata na sombi yango 50 oyo. Po jeune fandi nga na ndako. Même si nga na moni mwana mwasi wana. Tango jour na tia po jeune no gamme nango na Facebook na bandeko. Oyo eza sans hydroquinone. Omoni babiloko ils ont passé na frontière. Ba glutation ils ont passé. Pimado azo passé mais Carolette azo passé te. Mais tala ndenge mundele azo sala erreur. Alors que yé bazo travailler rapide qu'on est quand même ni yo Carolite mais la famille biso bato tozo koteka na internet toza na besoin mbongo on refuse pas mais il faut quand même t'orienter mutu au moins tenga na o isa produit na ngate mais na biso comment quand même ceux qui tâche na yo zo mona ngana zo ko maîtriser yango te mais vas-y avec ça parce que emso yango eko aider yo mo muke ba tâche eko aider yo
siko mbongo yo okende kosomba yango na zalando est-ce que kotie pas nanga non. Voilà comment vous testez. Nous, les gens qui vendent des choses sur Internet, quand même un peu de compassion. Surtout ma femme congolaise, missus, na yebi comment ba missus boza excité bo mona kamuto apembete. Bo mona kate. Mais rendez-vous na moya etendi la zozela batu missus. Na basidi o bazosa ila bino. Tala soko moni osoko kate benganga lobi mama Nicole super nani 200 € ngoyo 300 € ngoyo nazala besoin na mafuta na baserum na babiloko wana nyonso tu soko moni uza na place ko lukela po jono te opesi ngana sa ilo ba course neti mafuta ngana te na sala kango te me ngai batunanga balandaka ngai ntango nga nakenda kosomba mafuta na ngai parce que fimo ko ya bikolo ye mutaza na contrat na ba thaïlandaise wana azoka mafuta ebele pene eza ya bien ya bango omona nasali ba mama na nga ba mafuta et puis zala fidèle tala soko mona ta fimo ko abimi nayebisaki bino napesaki bino prophétie na lobi bakobima ebele tala soki oza fidèle na eloko poso ebebo te mais soki oza mwasa ndumba comme si poso na yo tout le monde a sa canal sur internet mais après on a spiritualité pour ça faut qu'on tape la spiritualité parce que pour to koko joyeux spirituel to koko joyeux ba koko joyeux monsieur soit protéger yo na prière mais monsieur se peut azo livrer yo na sirène des eaux ou comme il peut dire femme de nuit non la famille et tozo kende wapi bozo kende pe wapi na ba poso na bino un moment donné. Et puis, il y a mon... Donc, c'est sale. Et ça moche. Comme à un niveau de comme c'est sale. Et comme il est complexe, tout ça va africain. Même nga poso nanga oyo. So ba temisi mondele. Moi, je préfère nazala nanga boye. Na matate na kitate. Peut-être yo pour koko lekanga. Il y a problème te. Bonsoir, maman, j'aime. La patronne. Mais tala babilo kwa ba moto bango omoni bango bakobeta ka batonga fi wana ya bikolo abanda penya ko to azomela akezwa ko donna sina yazo expliquer ça c'est nini na tale ka esenga bite akutanga na poso na nga kutu mutu na ye ko traiter bino poso nga pokoma bongo apo bokoma ko ambetenga moisanta mama savo cocktail ndenge nini poso po ba misusu baza poso na bango babebisi yango mais biso sikoyo mutu lokola nga kutu nazoyokela mawa tala nazobimisela ko babiloko aboye okende mwana basite osomba kaka misusu elongi tache nazoparle sur batache ya bapoint noir ye aza makasi mais bakache l'huile oyo carré oyo eza site basuisse wana yango nde ezali eloko ya moto kote bakache penya bapoint noir bakache banoir wana ezosukola bona moya bete boye donc yango penza mais bapoint noir Charlotte en tout cas crème oyo Charlotte oyo ndenge bakomi oyo boye Charlotte crème oyo boye eza makasi eza bien et puis bazala ba mafuta bazala kota bonsoir maman Pamela surtout moto à chocolat surtout tala omoni biso ba noir ko tala lukute leki mingi na bakote koyo arnaque leki to moi je préfère kota la basiti wana basiti ya boye et à mon copé aux unes yo moi ba vite fait ce soir ba cerveau cocktail pas na ngai au bénissé monsieur mami nana besoin de mais et à mon comoni pene non tâche pene ta kota kuna kota papa mindele nazo so vérité bima na ba ghetto biso ba mangala parce que à un moment donné ngai comme fatigué nga même ba YouTube mama kamba ba poso lokola mon azala nanga na makambo ya bamboka na bi parce que to comme trop mélangé na bato oyo bazoya pour détruire pour ça bato bazosala ba bicarbonate na bango na banda kokukana na mama Abiba bazosala ba bicarbonate na bango baza kosangisa na ba défrisant apo monika mutateli mais koteleza solution te koteleza nourrit la peau vitamine kota no gakutu tango takutaki na tel na site na bango na eloko moko fona zwa sukuna mais osomona nga mo nazala ba cerveau côté même epa na nga koloba mami
okenda kama ba savon cortel esili. Mais ngai na internet yo na je suis la seule personne oyo na tekelaka bato biloko na démaquilla. Est-ce que vous que démaquilla bato mingi baosala mafuta est-ce déjà osomona moto azoteka démaquilla azate. Alors pourquoi démaquilla ezojouer rôle na epa na nga ebele bofungola miso lelo osala très attention na vague oyo ezoya na bainternet oyo kaka mafuta nga mpe nasala mafuta bozomona fille wana ya ivoirienne baivoirienne nde eza na baza na doute na poso ya mwana mwasi oyo. Alors bandeko na ngai basere na nga angolaise ozolanda ngai oza teint clair, congolaise ozolanda nga, brazzavilleuse ozolanda nga, bino bozali ya ngai kiaku kiangani ndenge bakongo balobaka. Nga nazofungola bino miso na boyi te ye pa aza africaine mais biso na nga na bino tozokosatandre na langue oyo bosala très attention soki bikolo na bango nga nauti kosola na moko pendia ya réseau na bango alobi penza ke non biso tokipaka te parce que azotrafike biloko ebele baobeta batonga ye azomela nga naza kutu na sere moko ya congolaise nokabe mutu na telefone mama so nateli te nakomiboma na ngai mais comment kokokoma na niveau ako non ma Nicole bayebisi ngai fo nakende kobeta soki bachange ngai soki nini bazosenga ngo 3000 € nazosangisa mbongo kabi mais non ma sœur ifo nakoma te après pe neti yo ngabi mais comment kokokoma na niveau akomiboma mais moto aboye soki ayoki amoni albinose ya baivoirienne wana directement akolanda ye akobongisa poso na ye te malembe. Ngai kana na nga mama Abiba nazalaka na zikaka na fura awa obike lelo natala kosika yango eza te longwa nzoka nini asavo cortel na ngai na sukolaka bagomage na ngai ya bamiliki na bamungwa na bamaki donc nyonso tu wana kwa poso tashi longwaka malembe yaya partager video sauver bafia bato somba mafuta na yo bato oyo ya France bato oyo boza na France mingi kokotaka trop biloko ya chateau rouge te mingi susu eza trike na Afrique biloko ezali ata na vacances bakokolukelo babiloko yaya ata oza teint clair ata oza chocolat soki oza chocolat babouton eza yo zwa ye tia ye na mafuta bazoconseille eza kotraite batache eza kotraite babouton okomona au fur et à mesure esili osombi obakisi tache na mokomisi olalola mokibe tache eza te savon cortel na yo na pointe omoni nazolakisa babiloko oyo po ereveille nga na banda kolakisa babiloko ya bato te nga nalakisa mso biloko ya balite biloko ya basite ya bajuice aza bien mama Maria babiloko ya basite ya baswisse l'intérêt nini ese bafuti nga mais po yo poso na yo ezala bien soki bato ebele bocomprena vision na nga na ya parce que po malgré natali teke mbongo wana ezokende pa bato wana mais eloko natali nde oza noir ndeko na nga naza na besoin souci oza nango lobi oseka esengo ezala yango omona yaka moi lui juice elobi ata mama Maria lwati otiaka ta bakere otiaka mai lelo namoni akomi te ndenge akoma des fois otiaka ma Nicole ata bakere ozomona. Alors eza na babiloko mosusu ezali otika kobrutalize poso motu na moto aza na poso na ye oyo aza na besoin kotela alors traite poso na yo na bavitamine motu mosusu mpo oza na besoin ya chocolat garde yango mais bandeko na biso boza na besoin kotela mpe eza solution te pourquoi kaka kotela makasi bato mosusu aza mpe na famille makila mpe eza mpe ya teint clair neti ngai nde naza boye na bana nyonso tu moto abimi teint clair ti sikoyo asukolaka ne mpe o tous les jours te parce que mpona bakende azopakola bebe wana mafuta Anaïs aza teint clair makasi
ozomona malgré aza na ye na tampon na ye tampon ezozwaki soki mpe jour yango na pakolaki karolati ya fo eke kobeta mwana kuna na bebe innocente mais la famille vision oyo ngai naza nango ese bino olobelaka bino eloko to bime mwana oyo aya kolakisaka biso babiloko nini comment azokoassocie biso babiloko mosusu mbongo oyo ekokokende epa na nga mais comment ezokende epa ya bato mosusu parce que mpo naza na besoin na yo morale ezala bien elongi esukwama epo osala basusi te me ngai so naza peye lokusu neti albinos ya baivoirienne wana fi wana auti osala bino live semeno mais na olie mbongo mpe bien ocomprendre la famille bino boza balwikiakukangani ngai nazotala nde bino bamama na ngai bayaya bozala botepatepa te nde na internet oyo toza awa boye eza ya kobepa sata pa telemisi bamapinga na ye basirene bazali awa kotala mpe motu mpe bolobi koma yo oza noir koma oza mpenza africaine toboyi na biso te tozokopakola mais pourquoi faut kodépasser kodéborder pourquoi biti yango eza nini ya kodéborder ya kolongwa ke aux africains parce que tanga naza teint clair boso batie nga mondele na kobima kaka africain alors la famille un homme averti vaut m'aider bozala mayele omoni nga na préféré moni basiti boye bokota omoni namonaki batiaki photo litama ya mwasi moko rouge mwasi mosusu soin omoni bango marque bazokosa te baza na baproduit magique mpenza ya bien bakosa te nga na utilisa nga deja bamato boyebi nga c'est impossible na ye olakisa eloko oyo na utilize te omoni ye soki oremarke bafoto na nga eza triquetere nazala moko namoni nakobandi koma pembe mona na dose soki oremarke moni pimadu natikaki na teste ye parce que ye soki otie na mafuta otie ba jaune d'œuf obosani yango na douche de ya 3 jours ozomona couleur ya mafuta ezochange mais na oyo nazotika yango wana mafuta ezobeba te concentré oyo na base ya basali yango batie citron concombre carotte batie biloko mpona batashe mpona kolongola babiloko donc naye koremarke eza peut-être na produit moko eza na kati ya ezoconserve soki moto otie neti bamaki wana parce que natiki crème na ngai na douche pendant bajour ebele échange couleur te la différence avec ça ntango natiaka pimadu natiki omona boye emona mafuta ye misusu ebandi kosha koma couleur ya chocolat alors que oyo ezotiaka jaune c'est sûr eza na produit moko très bien aussi donc ezoconserve mpenza mafuta bien la famille somba mafuta na yo na magasin africain baoyo boyebi te po bamama mosusu nazokokomprendre bino bamisusu bayebaki à l'époque eza bati bagel bati baténovate mosusu omoi otuni obi tantine oyebi pimadu te ayebi na ye pimadu te mais moi je trouve ça normal mais baidéologie ya mikolo ekoma fo kolukaka babiloko oyo baoyo boye bapimadu bacapsule bavitamine ekota na pharmacie soki na pharmacie eza te oluki ngai donc na bapharmacie wana baza na bacapsule lokola bacomprime ozokoignore babiloko oyo keko koaide poso na yo sous le soleil. Voilà pourquoi nga bato mingi balandaka nga na émission mingi oyo baza fidèle nanga atake Afrique babe bakate parce que vrai babiloko mabe tokoyeba ngo na bamoyi ya bapoto ba 30 quelques degrés. Réveillez-vous la famille. Soki ngai nazoko associé na biloko oyo bandakala na associé bino na biloko ba mindele ba biloko kosukola. Est-ce que naza besoin mbongo te? Mais vous comprendre vision ça pour votre intérêt. Et ça d'abord pour l'intérêt nanga, ça pour vos biens. Parce que bango, moni albinos ba ivoirienne, ye aye kaka produit nanga. Est-ce qu'il y a yebisi okende na site boy somba produit o eza pour na tâche. Miso kaka mbongo. Ah, alors la famille, vraiment, ma maman boye bakate, aime sous
kozala neti ba congolais ote oyo moko aza préparer mariage na ye nga na tie photo na Facebook ke gamme momba eza gamme alors moko ye moi Nicole nini boro ezaka bien to ke salanga bien on a bébé yo le bisengo pa la carolette ou te oyokaki na bien te oyokaki bien te na moni bango banjo so na kuna na kei na koti na Facebook afia ka nini na baki liboso na mona boy atera de linza kati mutu to kene na privé o moni ko yo ebini yo ngabi tengai naza nango me na testa kango na tanga ngo me na moni eza penza bien pour na honorer pour onga ya nanga mutalakisanga esala ka kitoko ya nanga na tika batibi na koma kana oyo yebo tu fiango atiaka ngo de me ngai na tika nanga ka moko parce que aza vraiment naturel eza sans hydroquinone biloko misu bomonaka biso moisanda nazopakola mpenza mais eza sans hydroquinone par contre eza trop bio parce que bomona citron ezali citron déjà ebomaka bouton citron ya mbuma te soki olingi bouton ekota yo bien zwaka citron mbuma ali banda konyeka omona nde babouton kozonga mais ntango batie déjà citron batie concombre batie nini oyo carotte batie nini mosusu eza ya fruit eza nini soki ya légume eza nini donc eza déjà bien mpona koaide yo pimado eza mabe te ye mpe aza mabe te omona mwana mwasi mosusu ya africaine ya congolaise akoya biso eloko mwana alakisi eza makasi kolanda ye te bato ebele basalela biloko mabe moni ye beaucoup plus la nuit moni ye beaucoup plus la nuit soki oza na habitude ya kosalela bamafuta babiloko banaturele boye beaucoup plus na butu na ntongo ntango ozolamuka surtout moto ya batashe oza na besoin des choses comme ça awa na yo soki ebongi huile ya basuisse wana oyo eza ya nduta ameme te ezolongola bacicatrice awa na soki ebongi zala makasi na crème ya baride aba des choses comme ça soki omoni moto ya mangala meme baivoirienne wana bazozwa bino bambongo ebele parce bakomi oyeba bacongolaise balingi kotela baangolaise babrazavilloise soki omoni bango baye ça c'est crème de jour crème de nuit tala tika babisalasala wana bacrème de jour bacrème de nuit tala c'est discipliné kaka c'est tout na butu oza na bacrème aboye kotia ye yango moko te na elongi ni na nzoto ye kaka na mafuta alors mafuta na yo wana ntango opakoli na yo olali na yo na ntongo lamuki obeti no savon cortel na yo osukoli yaya ozala kuna besoin kopakola te mafuta te omonaka te seben moko mwa nido na yo vite fait na mungwa na maki obeti yango bien gommage ata na nzoto ata na elongi ya pamba opemi mwa moke obimi na yo yaya te oza kogere yango d'une manière d'une autre si yo moto ozojouer barole aza na ye kuna lamuki mama ozojouer barole tala boétudie biso s'il vous plaît parce que niveau mwana mwasi wana na moni bamama na nga mingi oyo bozokotaka balive bajari ya bato boyo alongwe akoma africaine te akomi lokola lipasa Michael Jackson abebisi yo kuna bamisu bozokomonisa nga mpasi misusu omona Nicole repondaka te nakomela yo moko na ote kokomela ye namoni atange na WhatsApp esali blé nayebisi ye nakomeli ye arépondre nanu te mpo ayaki koambete ngai nasali liste ya biloko somba kasi lokola soki oza dispo te na mbongo bozelaka nanu sasela oyo koambete nga apokomi te dans 2 mois dans 2 semaines nazwi problème pourquoi eza facile te après ka yo moto opase critique mais ozomona mosu na omoni asatangi omona loba Nicole c'est bon non afandi na ye boyebaka teke no blé na boîte ya biso moto akomelo message ebimi blé eza déjà sotangi message misusu mpe batanga yango na système ate ebimi blé te asa moni acomprendre message na yo bamama na nga banoir nzambe abatela bino nzambe apesa bino discernement des esprits nzambe asunga ebele parce que eza lokola épidémie nakomi komona eza lokola épidémie ebimi makambo oyo atekaka mafuta oyo asalaka mafuta
oyo asalaka savon na bamisusu baza na don wana te. Ngai yango nayebisaki ser moko sera na bima Nicole namoni esio makasi likambo oyo juste oyo moto ngabi oui kabi vous savez pourquoi biloko presque mingi nalakisaka na riskaka elongi na ngai ebeba ata balui juste wana soki caché beti donc ngai na perte yo te mais ntango ngai naye kopresente yo komo mona ngo ezosala bien mais nani abandaki mpo ateste yango ngai mais yo ke kokomande na site nga na ganyeni eloko te ozomona yango bandeko na biso mpe oyo bozo koutilize lui juste na terminateur soki omoni ezopesa te botika mbala moko so eza biloko mosusu nazolakisa soki mpe omoni yo poso na yo epesi te yaya tout de suite koinsiste te bayebaka meme évolution eloko oyo ya poso meme dans 5 jours maximum kaka 5 jours so oteste eloko anobi mafuta nde keba na mafuta po ochanger ekoza meme 1 mois. Pourquoi? Parce que dans la mafuta mosusu soko bandi yango epesaka mo ba bouton mikemi engolo bateke non eza mabi non engi s'adapter kaka na poso na yo engi kaka s'adapter kaka parce que po banda sikoyo ko travailler comme il faut mais engolo bateke kaka na 2 semaines to na 3 semaines o te Nicole mafuta eza mabe et ça non zela non momuke parce que eza nzoto no comment eza ko réagir. Mais bato bosali biso terminateur ozomona na maboko na lui juste ezosala noir lisusu noir ezochanger kaka te tika tout de suite moto aza na poso na ye mais soki par exemple ozosoigner poso na yo ne soyez pas pressé. Il y a des tâches oyo soki osombaki même eloko epa na nga omoni kezokomarche penza te comme il faut vas-y avec ça Charlotte nga koso na kati na bino nake na site na bango funa passer commande de ça parce que bouton ekozonga point noir ekozonga nga moko naza na ngwa règle ekoki kobima yo biloko mosusu kolia elingi yo te misusu basala allergique na McDo oui eza na banoir mosusu ananas elingaki te misusu basala allergique misusu na fruit ya pamba misusu ko manga pamba yeso bale aokaka mokusa misusu baliaka loso te baza misusu mpe basupportaka madesu te baza eza organisme ya nzoto ya motu. Alors, au moins, il y a des gens qui ont dit que net analyse bendaki ngani moko boy etiki linzakat yeso na pas collé à 3 jours na plus elimwe net maman moko ba on ni ko pesi crème eza makasi kama moza e yakate esila mais yango ko beti na Zalando na mona ko na nde na Zalando eza 200 sur quelques francs suisses comme ça mon Charlotte mais bazali na bazana na bakudimanke bazana ba fond de teint na bango ba rouge à lèvres na bango bazana ba biloko na bango epelé mais ezali marque oyo eza bien makasi na sepela yango. Alors vraiment nzamba zala na bino et oyo azana mato ya koyoka oyo azana besoin ya ko sauver poso na ye toza na deux façons tozo sauver poso. Spiritualité eza très important. Keba na ba sirène. Dans le langage moko eza makasi mais c'est trop spirituel. Keba na ba sirène. Ba blaga na posote. Bolingi ko étudier biso ba tozo teka ba mafuta te. Mais soko je combat na couple vital. Soko za faire na parce que au moins biso ba noir, ba bikolo ozu ba angolaise, ba brazzavilloise, ba congolaise. Baza toza trop ba fétiche te. Tokota kapenda bikota kota te. Keba na Afrique de l'Ouest kuna ba ngoko toko okomona lititi ope amona nango normal okomona pe liputa boye bakati pe si amona ngo normal amona ni normal mais biso ozui biso pays ozui ba Brazzavilloise malgré ozui ba congolaise RDC ba angolaise malgré toza pe na mwa ba bikila kila bokoko ezali mais omoni ko bangeza ka trop na 3 pays wana. Mais pas bateau à l'est, Afrique de l'Ouest, wana bango te, bango emiso mona, même na ba poto ako, la majorité baza bandani yo baza na ba mindele na bandako. Yo congolaise angolaise, baza vinoise koza na mundele, mais bango ba o dominer parce que ba benda la bango ba singa. Alors réveillez-vous spirituellement. On blague pas. Dans le lobby langage mususu awa, ils apprennent à sauver.
soki mobala akomi ndumba soki yo moko ozolota bafemme de nuit eza mpe babiparola pakola oyo mpe misusu mpo ayembani bagwa ezali ti mikoteka bamisusu ya bititi eza na nsima misusu tolobi mbongo na nga eloko moko ekosalama te non soki bazwi yo na sentiment bakozwa yo oleka mbeka poso oleka epi poso na yo ata babato ko babiso boye toye mpo to banotraite yango esimba te ekosimba te comme mpenza donc poso ezobomba te akila futi yo ozolanda albinos ngai naza albinos te ngai naza na ngai nani oyo singe ngai naza na ngai chuki yo olandi albinos tokomi deux personnes différentes motema moto po ese nakomaka neti mama ndiko ngai nauti kobota apres kobota wana nasalaka gommage ya nido biso naza na pongi mokolo mosusu na yango nayebisaki fi moko na bikolo mosusu nabima nalata pene ya jipe ya monene lai boye nase eloko te likolo ni stress kaka ozobima kaka napakola ni mafuta napakola nasala gommage donc mais yango na yo ntango natuni yo mama osokolaki otiasaki gommage ogome nzoto na yo non manikolotawa siko ozowanvie pokwa koanvie te biso bato nga oyo baposo oyo komisanga lokola omona boye milika nido eza na yo wana obimi misusu na se oza na eloko lisusu te yo wana ozokende kaka mbala moko moko misusu na bima yo mpepe ozokanga mpepe ezokota wape ezobima njoko osobosani na yo sulieti na yo wana ozokobima kaka masolo ya poso ala sa bazala na bino donc ata kichoko yango me tioko mpe ifo ezala na balimite tioko nga nazomona oyo ata bato baloba religion kitenji oyo papa na biso servos nyakosi mais oyo biso bata tioko oyo na Michael Jackson mpe aza na tombo akolamuka mpo koloba kino mais bozodéborde nzambe azala na biso tokutani prochainement merci na bandeko nyonso bozwaki temps ya kopartage bavideo na ngai epuis na bato mpe bosali capture écran c'est bien bao mpe bazoka conseil na nga la fidélité nde moto kobatela poso na yo dans tous soko oyebi koliaka biloko ya Carrefour liaka ya Carrefour soko oliaka ya Lidl liaka ya Lidl soko oyebi koliaka biloko ya nini oyo nini yo supermarché liaka ya supermarché soko oke kolia biloko ya albinos koya epai na biso ate biso bataka Carrefour parce que ngai soko albinos azwi ngai na kokoka te oso na kopesa babuledok buledok mpe ndenge ezana aki kozwa azwi poso na yo ça bazala na bino tokutani prochainement mpo na biloko oyo yebaka biloko ya vrai ezoglisse salaka boye pimbadu salaka ngo ezokoglisse ya vrai nzambe azala na bino merci beaucoup la famille na bandeko bopartage bavideo epi nga mpe nakenda nga ndenge eza na kobongisa poso na nga parceke mwa moto baete bandi koya biso mikolo ndenge eza boye balbinosi te biso nde toza banoir tokoboya nationalité na biso te tokoboya religion kitendi na biso ya poso na biso te mais poso avec vitamine soki okomi ya libinosi koyawa te merci